Okomaki moyibi. Hmm? Okomaki moyibi. Ye nde moto alakisi ngai. Ye moto wana. Yaka tokende. Ngai nalobi te tokende napema to tokende lisusu. Tokendaki na bango ti tosali napesi bazwi 500, bapesi nga mpe omela mai. Nazwi 500 wana, nalia yango te, nakumba velo, napesi moto ya velo, nakumba, azwi nzete abeti ngai awa. Nde soda mosusu azoleka. Na minute awa naye okoma place oyo mpo na souffrance na ngai, na kolela na ngai, na matango ngai nasi nasali na Tshikapa. Bon, ntango tosali matanga nyonso esili, bon, tolingi tokatisa, topanza bato basala nini, bakende. Nayo komona baye kopesa ngai numero: o mwana na yo aza na Kimpese. Ah, aza na Kimpese, akende osala nini? Bon, sikoyo na minute awa naye komona commandant oyo ya Kimpese aye kobenga ngai, alobi te toyeba te mwana wana soki aza mwana na yo. Bon, pesa kombo ya mwana, apesi kombo ya mwana. Sikoyo bosola na mwana, tosoli na mwana monoko biso ya Tshiluba, tosoli makambo nyonso tu esili. Alobi te ngai nayebisi nani commandant te nakotinda ata mwa quelque chose, po awa naza na mosala te, nazotinda mwa quelque chose po tindelanga mwana wana. Ye alobi te, essentiel présence na yo. Papa, nateki biloko na ngai nyonso to ya ndako. Na minute awa mpe nazalaka mpe na mosala te, natambolaka na velo. Bana na ngai nyonso wana tu naza na bango awa, nani foto na bango nyonso tu naza na bango awa. Natiki bango kaka na lève, na dépense biloko na ngai nyonso tu ya ndako. Bana wana batikali kaka ndenge wana mpo nalanda kaka mwana wana. Nakoma na naye kokoma mpe na Kimpesa awa. Mpo na minute awa naza kaka liboso ya leta, ye moko leta nde ya kozwa solution. Apasa aza na problème. Bon, moto oyo amemaki mwana nanu namoni ye te, nanu tosambi na ye te. Nani magistrat, nani procureur alobi te zela nanu na minute, na nsima minute ntango bakosilisa bato.